La gratuité de l'enseignement primaire et zali pona moto nyonso tangisa mwana na yo polobi ya koma moto profiti na tango oyo otangisa mwana ofele Tata, peba mama, bafandi ya bumba pe ya nzinga nzinga, esenga mina baboti banso bati nda bana babango ubitelu pona kulenge la lubi ya bana eza la malamu. Bumba eza limbo ka oye kenda sango pona bilanga, na yango, toti nda pe bana basa la opsyo ya agriculture pona kuye kula kite abiso. Pambate, nanzela ya kilasi, tokuye balu lenge ya kulona malamu malamu penza po ete tole isa ikolo ya abiso Kongo. Nalikanisi ya honorable sénateur Abdoul Yanzamole, tokolonga elongo mubu moye. Pona kosunga lobi ya bana babiso, esengeli totinda bango na biteye lupamba te, bazwa mayele, yangonde buzi, oyu, kinyo.